Mubenga kanga tana makambo ezanga tina. Nanobi na bino bokeba. Ata kure ke inanda kuna bino. Mubenga kaka kanga inatata nangai. Biso moko kuna tosale la kakou. Poli nga kanani ya kuzung se la bino kouan. Tata nangai. Santa na soko bengane. Ate le magane eglise wana ponga bi. Ate le mi presse bateka kaba kwa nga bateke. Papa fideluen. Mikolo ele kaki. Ozala ki na victoire. Transport est à la qui passe. Payo béni la kinga na tata na na tinani. Na saka wewe. Biso to bula ka. Bongo pona biso bata ekobo. Bolobini ni pona kana. Pona bino bato ekobo na lobi na bino boye. Exige client na oboti. Pour terre qui chasse na yé ton 10 000 qui pe ntuti. Ngulu yé mokate. 14 000 kilos. Wana va kota mayonnaise. Na mayonnaise 17 000. Yo dia bulu keba. Tata tengana kiyo pene na ye, po ulula ki kwa mviye ye, ulinga kiyo koma loko la tata. Bongo si maulo bako ngombo kanao, kieba na kota tulomba tana litoi. Naye a pour que tout ça, tout sangana, tout bengana, Satan en a Congo pour que Congo tout talent non, soit Satan a zaté, tant sous tout vivre bien. C'est même pas question de revivre bien. Problème est que bozo bengana Satan en opona lissou, mo bepe on a ma be mobe. Après ma be on a bozongeli en olis. Satan a soko bengane, a tel magane église on a ponga bi. A tel mi presse bateka kaba ponga bateke. Ozoma teke roba ponga bi, soka pese rouge ou mela. Satan a zawan. Vous avez raison. Ba policier na bison de fabasa l'effort à Koukambaye. Na yo ki kolela na bino.
Utana lobo kwa mobali ya tata na ngai. Ah bon? Pena eli susu kokata makambu na onyeso bozali koluba. Na ndenge nini mobili? Na ndenge bozali na posa kobenga na satana. Solo na lobi na bino. Utama mikongo ya tata na bino namba mumu ya mama na bino. Bolula ka satana. Ah bon? Tu bengana ka satana chaque jour mobiki si. Bo ibitina nini akenda kate? Tu ibite? Pona mitema mabe na bino. Mboka oyo bobele linga combien de fois bobenga kangata na makambo ezanga tina na lobi na bino bokeba ata kureke inanda kuna bino bobenga kakaka ngai na tata na ngai biso moko kuna tosalela ka groupe bolinga kanani ya kozongisela bino courant tata na ngai na lola groupe oui. Papa fidèle loin, Mikolo le kaki, Ozala ki na victoire, transport ezala ki passi, Peyo bele la kinga na tata na ngana tina ni. Na joka wewa. Biso to bula ka. Na joka wewa. Satan, akolongwa kate na mboka oyo, soki botiki mitema na bino ya mbindote. Na tinde la kabino angelu na ngali boso, na Joseph Kasavubu, bosale la kana enini. Asalani angelu. Non, nous avons été. Beaucoup tout n'angoulou. Oui, natuna gengoulou. Kilo 14 000 à capella. Natuna gengoulou combien? Ngoulou yem quoi? 14 comme matinée. Ngoulou yem quoi? 14 000 kilos. On avant côté mayonnaise? Non, mayonnaise 17 000. Yango wana. Ngaïna tata. To vanda ki totali les sousous. Tolobi, le kola to tindeli bango Angelou, Joseph Kasavubu. Basali le lo kote. To tindela bango Angelou, Joseph Mobutu, oye ya Bwanza. Pe ayeti na Bwanza, na kanda. Kuku wendo wazabanga, nga ina tatande to tindela kibino. Kwaya ke bo kotika mote mamabe, me botika ki yango kakate. Pe! Tata nangai, tolobaki kosuka bongote. Yango ngana tata, tolobaki tokotika bino bongote. Totindela bino, Angelou Laurent Désiré Kabila. Yekutu, ngana ebisaki tata, azonga awate. Bosala kineni. Soki koboma ete ne sika ya mosala, nde bonyokola kingai. Tango totindela kibino mosusu. Na kombo ya Joseph, Kabila Kabange. Boyebi tina totine la kibino ye. Eza la ki na souci, na bino ba Kongole. Kasi, bokoma ki koloba kaka, akende. Ye yo akeyi. Azong se li bino bokonzi na bino. Esa li bino sikoni, boganye ni. Oza la ki libanzi, otika li kaka libanzi. Eske sou ki eboti yo? Ozongi elenge. Otiki basi ebele. Otikali na mine. Tomitan. Moko na ngiri koto. Moko na Kasavubu. Moko na Selembao. Moko na Oto lingana yule CDV. Bate la sante na yo. Yo wone lelo ye bonga. Yo wone lelo lelo ye bonga. Sikaye. Ye kozala bongo. Tata sala kiye na makanisi ya makaku. Yango na mona ke mingi kota zo Il est trop bananier. Ah, trop kiki. Yango wana tata na ngai ayoki lisusu kolela na bino. Yango atindeli bino Félix Tshisekedi Tshilombo Mwanetu. Uzanga muluba. Eyo. Na luba kamino konyoso. Wembe pidio. Mwembe kisi. Mwaka nshomo tekete kudu ba duwa libindi. Eyo tatu. Na chana china chena ndekela. Mema. Mwembe Comment ça m'a fait? Yo Satan a keba! Satan a yo! Comment ça m'a fait? Okosi! Congo est un peu comme ça, n'a pas de kofi keba na yo! Mobiki si vous boire à l'école, vous boire à la couleur na Congo. Congo comme un boca na ngai, na lale la na Congo, na photo na gena gosepela, na loka na Congo, na baby sa na Congo, na vuta na Congo. Yo diabulu keba! Tata benga na kiyo pene na ye, po ulula ki kwa vieye, ulinga kiyo koma loko la tata.
Bongo sima olo ba Kongo mboka na okeba na kota tulomba tana litoi. Na mwani ba mboka nyoso mboka linga kindumba loko la Kongo ezata mwani fona zalao. Mboka linga mbiyoso loko la Kongo ezala katela mwani fona zalao. Na lala kana po marche, na panda kana kapela, midi na kana kapela. Ya una linga kapela. Kenze nyoso so linga mboka. Moto na loputa, okende ki na Miami kuna tene Etats-Unis pona nini. Kuna la kena rotambo la kata. Eske Miami ele ki Kongo na ambiance? Si. Kongo ele ki Miami na ambiance? Si. Yo, moto na loputa, keba. Na bolango Kongo ele ki Miami. Wano lobi ya solo. Na Miami bazo langwa bazali na biloko kolia. A balingi kolangwa kasi biloko kolia ezalite. Mobiki si, sosoli sabiso. Solo na lobi na bino boye. Mawana moto oyo akolula komela masanga. Kasi akoboya kakomela supu ya pilipili mingi. Bongo moto ya bongo akolongola kabilamba na miso ya bana na kwiti na ye bondi melangai mobiki se atanga la sale loko tena komo babela ka komba satana mutatanje na muna singe bungi akolo bakanga isata lokola bamu balinganga satana za na kongo yangola panda na kongo atana parlement batu babundi okomona babela komba satana batamayele sata kotela vango babunda atana zakina miami na koya wapi mutaiba na kwe tala mvutima ne mutaibi amvutima kutame panana. Mwana kufa, akufi lwanzame, azongi pasa uta. Solo, yuka mbayi. Taba ndoki neba bomie, nani ndoki? Yangunga satuna fanda pombo kwe lingi ngayi. Nalobi na uboe. Tika bana nangayi kimia. Peba kotanga li susu kumbo na ona buzoba na bangote. Makotanga kaka na evi bango. Yo, nga nalobi na ulongwa awa. Kozonga li susu te. Nalobi longwa awa. Na kotato la ukeba. Yo, na kolanda yote. Na kolanda yote. Moto. Ndina benganiye. Ezali nango miracle te buka mwate. Bilope boko kiko salango. Kobome ezali mabe. Kobome ezali mabe. Solo, na lobi na bino boye. Po ayaka lisusu na makambu na bino te. Esengeli na bino bo zala na bomoko. Esengeli na bino bozala na bolingo. Ozali le elamba, moninga zangi, pesa ye yango. Mwasi ya moninga kozwate. Bolingana. Pe, bino, ba journaliste internet. Boluka ba bezi na bino na buzo bate. Boluka ba bezi na bino na mayele. Kofinga moninga te, po batala omingi. Bocha bati kreyelo kutate. Alobi ya solo. Bongo, mboka na bino eko telema mpenza ndenge esengeli. Bolinga ba konti na bino. Pe bino na bino bolinga naka. Bolinga mboka na bino. Salite ya chambre na yo, kobe na gouvernemente. Suko za musenzi, kotika la musenzi. Mobiki si, bongo pona biso bato ekobo. Olobi nini pona kana biso. Pona bino bato ekobo na lobi na bino boye. Exige client na obotine. Potera Kinshasa na ebi etondi milangi pe nzube. Kose nga talo mingi te. Na dingi na chule. Hemoroidi ya kucha wapi. Hemoroidi. Solo. E uti na fumba mwela. Bolingi mingi kulia babora minene. Bolingi lisusu ba 16 piste. Uzali mkulu susula. Balobi ban Asie, ban Europe, ban Amérique, ban Océanie, ban mokili mobimba. Makam to mande kuluka yango yi. Ko s'abonner so kuti news mon bonna ta se publier ko partager tena ndepona moi.